Oui, bandeko balandi ya ACEP télévision officielle, donc ACEP TV officielle, na pesi bino mbote na kombo ya Yesu Kristu. Merci pour bondimi lisusu lelo koya koyoka biso kolanda biso na nzela ya émission oyo tozopesa bino mikolo nyonso. Vraiment nzamba pambola bino et surtout nazo rappeler bino kaka ko s'abonner belé, vraiment bo s'abonner et surtout tozana posa ya ba commentaire na bino po ba commentaire wana yango ko sala biso bien. Et yango pe ko sunga biso te ba ko bongisa musala te ba ko améliorer o tozali ko sala po kaka na ko pesa bino sango malamu e ko makati bisika bozali tozali susu le na pasteur na apôtre Likalamba le tozolo bela tozo silisa thème auto bandaki depuis avant-hier o wa pezalaki ko lobela démasquer et détruire les axes opératoires du diable alobela ki biso premier jour ezalaki na premier axe o ya simbaki o ezaki déguisement. Deuxième jour, deuxième axe ezaki mensonge et alobeli mensonge na trois formes nango ayako lobandeni ni Satan azo falsifier parole de Dieu ndengeni ni pe na nzela ya mensonge Satan azo ko interpréter ma b o ezali parole de Dieu et ndengeni ni Satan azo sala ki a faire vivre na ba illusion okuto otika na ko simba yango te mais lelo sikoyo toyeto sukisa po alobaki eza trois axes axe ani sata simbaki alobaki ezalaki intimidation yango leo toni to yebana na intimidation na ndenge nini et comment Satan a utilisé intimidation pour na ko toucher to ko bangisa mitema ya ba Kristo mosala nzambe mbote. Oui, mbote mingi le grand journaliste l'évangéliste Prince nzambe ya pambola yo na pamboli ba ya balandi nyonso ya ACEP TV officiel na kosenga bango ba s'abonner pe ba aimer ba pesa ba suggestion na bango ekozala malamu mingi parce que chaîne oyo tozali mingi na émission na yo message au roi comme ma enseignement pour ba na nzambe ba fungwama et surtout ba maté ya boza ba maté ya délivrance mutu oyo azolanda biso chaque fois na pesa ka numéro na ngai téléphone même pe to komaka yango donc esengeli boza so bozwa numéro wana si ya parler to partager et aux malamu mingi nzambe apambola bino. Oui, mosala nzambe na sepeli mingi kozasu na leo na plateau. Merci. Na lingina nu to simba sujet yango penza. Oui. Omoni lobi tango lobi olobaki biloko mo ezaki très profond. Na sepeli na makasi lebi ke bato esimba ki bato ebele. Ko bato mi ba ignoraka kindoki, ba yeba pete pourquoi diable abundisa bango. Parce que lelo loko zo simba po intimidation lebi ke zape parmi les points oyo et ça là que Satan je sika na kati mitema bato. Oui. Mais na ko lingana nous faire expliquer biso faire comprendre biso intimidation zo lingo lobela na eza nini elakisi nini. Oui, intimidation, merci mosala nzambe. Na troisième axe oyo opératoire, c'est-à-dire misala place à sala misala, na troisième axe tolobeli intimidation. Oui. Intimidation tolobi bo essayer une manière de troubler quelqu'un en lui causant de la crainte. C'est-à-dire Satan utilisera intimidation. Pourquoi? Tango zoya pemeni na ye ako se déguiser azola kisayo bolamu azola kisoma moko ya lokuta c'est-à-dire barize na ye po kaka osadere na monde na ye osadere na religion na ye osadere na pensée na ye sikoyo soki osadere na pensée ya diable et s'il a commis esclave na ye pour des bons c'est-à-dire pour l'éternité Satan kolinga lisusu bimate soki déjà omoni kaka exemple moko otomona la Biblia à partir ya Égypte oyo yasalaki na bana Israël ndenge pharaon abandaki ko créer même misala ko créer ba argument ko créer même ba diversion ezalaki rien que pour la kolinga ko présenter image ya diable soki osaleli ndenge nini Satan zalaka akotika yo liberté Satan sta sengi yo la chose la plus chère de ta vie et que opesi o mata o kita akotika o kimiate olinga mama na yo mingi olinga papa na yo mingi oboya opesa batu misusu basenga o batono ya makila opesa basenga yo biloko opesa yoba ata opesi Satan eloko oyo ezali donc une chose la plus chère de ta vie ozara esclave na ye a continuer à komonela yo c'est-à-dire quoi soki sikoyo lingi obima nde place toza wana alors
wana nde okoya komona sikoyo motema mabe ya Satan, okoya komona sikoyo face cachée oyo alakisaka yo te tango ayaka na déguisement, alakisaka yango te. Oyo alakisaka yo te tango ayaki na manière ya mensonge na barise. Okoya komona troisième axe ya diable sikoyo soko olingi otika ye. Bao bazana bakisi, bayebi makambo na zoloba, bao bazana ba sirène, bayebi makambo na zoloba, bao bazana sorcellerie, bayebi makambo na zoloba, bao bazana magie, bayebi makambo na zoloba. Satan atikaka mutu te nde place okomona bimiselo ba arme nyonso oyo akela po kaka obima te. Yango akobanda kointimide yo, kolakisa yo biloko mosusu oyo kaka ozonga. Yango na lobaki la fois passée nini. Lokola Satan travaille en secret. On dit déguisement voilà. C'est une manière de travailler ou d'évoluer en secret. Si que lokola travaille en secret, makambo bo solo la na Satan. Alors yebisa yo moni makambo. Soko yebisi muto kobela liboma. Et ça les intimidations. Soko lobi okufa. Si que okomona ba ko présenter ba esprit à tourment. Pour pas intimider, il y a la voie de sortie dans la magie, la voie de sortie dans la sorcellerie, la voie de sortie dans les loges. Et ça, c'est le Seigneur Jésus-Christ. Yesu a dit que je suis la vérité, la vie, au monde, le chemin, je suis la vérité, le chemin et la vie. C'est-à-dire la vie et la vérité. Donc, Yesu Oyo, Azali, le chemin de la vérité et de la vie. Ce que l'on a dit, sorcellerie, kobanga te. Ndimela kaka Yesu comme Seigneur et Sauveur. Aletika sataba bundana. Oromona yomoko. Donc, intimidation, c'est une manière de troubler une personne pour lui causer de la peur. Or, yoga na Matthieu chapitre 10. Verset 26, à 26 jusqu'à 28. Il n'y a rien de caché qui soit révélé. Okiti nase, alobini, oyonga na yebisi yo, nase, yo mata na batol, belela. Oyonga na yebisi yo na litoi, yo loba yango, to na nkuku, yo loba yango en plein jour. Alobi kobanga te oyo ebomaka nzoto ezangi makasi ya koboma molimo. Nani abomaka nzoto? Satan. Satan wiko intimide obwakelo ba malade mbasu biloko nyonso. Mais Satan koki kozwa nzoto mais molimo akosimba yango te. Oh mutu, en réalité dans l'homme c'est l'esprit. Satan kokaka te azana punition kopesa esprit ya mutu te. Yangwana Yesu alobi boye banga oya koboma nzoto na molimo pe abwaki yango na gehen, c'est-à-dire na lifelo. Mais kobanga Satan te. Mais si komona Satan a utilisé na troisième axe opératoire, intimidation. Akobangisa yo, akocréer ba terreur kaka o renoncer na pensée akoboya ye. Or, nangina baba mosala nzambe. On dit vie chrétienne. Ngata on andimeli Yesu Christ na utaki na gagner dangereux. Nazwa ba tourment moko c'est pour cela nga nazaka na facilité ko comprendre mutu auti na monde à diable, surtout ba o ba saderaki. Nazo ba o ba saderaki volontairement na monde à molili. Ba yebi mambo nazoloba pour o échapper Satan, c'est difficile et rien que dans la lumière qu'on peut combattre les ténèbres. Okoki jamais okoki na église okuti basala fo bazawana. OK koto yango mona bate belé tellement batambola pona koluka kokima Satan mais bakima ekaka na maboko ya ba faux serviteur po abimisa pe bango na objectif yake soki mutu alinga kima yake lokola na église koluka pasteur mais mutu akoya siko na faux poule ndeto bana lingala akoyi kaka na faux poule poko ndima na ye ele malo bake nazalaka moumbu so na okufa na kufa ma sœur okokufa te en Christ il y a tout.
soko ye pa Yesu Kristo Yesu aza na mopanga ya kokata o ba chaîne wana oyo Satan kangaki yo Yesu aza na pouvoir ya kopikola ba démon oyo Satan melisa ko na nzela ya mai na nzela ya singa na nzela ya ba tatouage. Il suffit ondimela, c'est lui qui est le chemin, la vérité et la vie, la voie des sorties dans la sorcellerie, dans la magie, dans la vie plutôt satanique, et ça rien que en Jésus. Yango yesu alobi bo bangate, pour Satan intimidaka. Omoni so ok na Psaume chapitre 27 verset 1. David alobi nini? Nzamba zali mwinda nanga. L'Éternel est ma lumière. De qui aurais-je peur? Na obanga nani? Ndeko Satan kosa yo te. Jésus est plus puissant que lui. Donc, intimidation, c'est une manière de troubler et de déranger une personne pour azonga na ba décision na yo abanayi kolinga kozwa yotika Satan, c'est ça mosala nzambe. Vraiment na landi malamu na yebi ke bandeko pe bazolanda bayoki malamu. Oui. Mais posala nzambe ezala ba moment moko na yebi ndeko mobwe ye aza kacher. Oui. Sikoyo azoyebisa batu abomoni na zabwe nazaka nanga prêt ya kotika kisi mais natalaka soki na bina tika kisi na obanda suko liate po yango nde mtelesa kaka et azoloba ke soki pe na atapo na kolia te mais soki na meki kotika na kokufa. Est-ce que oki ko expliquer biso ke liloko wana oyazoloba wana eza rien ke ba mason Satan ko saketo intimidation Satan? Oui, c'est ça. Omoni Satan linga na lobi na simba ki dimension moko ya mensonge ya kolobela illusion. Satan linga ko faire voir batuke so oze pa na yo za bien, oza à l'aise. Na mon on a rolo ba men en français ba donc net oza na Eldorado. Eza ville moko ya États-Unis kitoko. So Satan la ki saga batu comme si que yenda za na Eldorado. So oze pa na ye, tu es dans les bons. Or 1 Jean 5, 20, et le dit que nous sommes dans le véritable c'est le Jésus-Christ. Monde à Satan, monde à illusion. Azoko sabango, et puis d'ailleurs, bah, sataniste, baliarani, baliara nie, bamilara masuba, bamisu baliara règle basi, bamisu sokomona, ngana mona muntu asali kisi, kwa koma na mbongo, mais bah, ici à la tarasapa tout est. Atambola na lipapa un patron so koyebisa ngo kenda oluka nini kuna ba we koyebisa ndenge zawana ba de wala na balimbisa na yebi ndeko moko aso ikisi ba yebisi ke akobima na mwasi na ye na moite mais yoka Salomo lobi abengi tsunami talobi oza bilanga nanga o na kokota na air nyonso na lingi ozolana to ke sikoyo nanu na façon ya bolingo mobali nyonso mwasi nyonso so aza na besoin mobali na il faut wana mais ce que ba personne déjà condition bon déjà ba privé yo eloko moko boye pona kolinga kolakisa yo ke Satan za mabe o mona mususu ba yebiseke o baloliaka abitekuteku nunda musunyo oliate ndeko mona Goma aza na mituka aza na nyonso aza na bandaku mais alala likola nzete likolanze azana kimia te ndeko mususu na yebi ye alala na ndaku nete alala na voiture mususu na yebi ye abimaka na moi te abimaka kaka 18h moi ese kiti 19h ndabimi siko yo vi wana koyebisanga c'est ça la liberté. Ce sont des esclaves floués auprès du diable na bamakambo ya lokuta ndeko longwa et pas Satana et pas Yesu nde kimi ezali là où il y a la vérité, c'est ça l'esprit de la liberté. Donc ndeko wana mutu akosa yo te abima Satan azokosa ye, c'est un mensonge masqué dans la vérité azokosa comme si eza bosolo dans la réalité ndeko wana mamba olakisa eza yango te ozolanda omona camarade nanga moya mosala nzambe pasteur d'un coup ndeko wana asala délivrance ya ndeko moko ya chef coutumier moko ayebisi bobi ke omoni batu bao comprendre te bi pasteur batu balobaka ke o biso banganga topesaka batu mituka mais biso moko tozala mituka te balobaka nini ke biso banganga topesaka mabala mais bana biso moko babalaka te maloba wana
eleka mingi na banzembo so oke nganga wana landaka nganga wana seki alobi nini alobi bato bayembaka banzembo wana c'est comme si baza baaveugle alobi biso topesaka mituka te batala malamu ezaka mituka te alobi boye napesa mutu moko jipe ya sika jipe wana eza ndenge nini nayebisi esomba koba asombi koba la tortue bake nango na cimetière na 0 heure ayebisi mutu wana banda koloba yo oza koba te oza jipe tanga siko komba jipe oyo olingi na couleur yo olingi oza koba te oza jipe oza koba te oza jipe oza koba te oza jipe mbala moko donc elongwe koba ekomi nini jipe so nganga na yebisi kamara nanga pasteur so tango mutu wana atambolaka conscience na ye yebaka te ke non ndenge azalaka wana atambolaka na koba parce que atambolaka na jipe te ye ayebi source nango ke eza jipe te bato neti oyo baza ya biso ya misu soki atali jipe wana ota mwana mobali oyo amati likolo ya koba azotambola me bato bazanga misu bazoloba nini ke o aza na jipe na bato bayembaka banzembu wana bazanga révélation nganga mutu azoloba ya mibale alobi balobi topesaka bana na biso mabala te me topesaka bato misu mabala batalaka mabala wana suka na yango esukaka ndenge nini batalaka bano babotamaka na mabala wana batalaka mabala yango condition ezalaka ndenge nini omona obala mobali moko nko nganga pesa mobali moko na ebandela bandi lokola kosala lokola lingaka yo bokomi na katikati ya bolingo frappe nde frappe minyoko nde minyoko eza na basi misusu mibali na bango baza na babonne position c'est-à-dire physiquement boye mais ye moko amataka na mutuka mobali wana te bazali eza na basi misusu baza na bandako ya kitoko mais ye moko alukaka mobali wana butu na moya amonaka ye te mosusu bakutana na mobali par mois mbala moko mais mbongo nini yo koyebisa nga epai ya nzambe mbongo ya liberté epai ya nzambe lia eloko nyonso kolinga epai ya nzambe kimia ezali epai ya yesu esengo eza satan intimidaka azoboya bobima comme si boza na malonga eloko ya malonga epa satan eza te c'est pour cela David alobi Dieu est mon tout nzambe aza nyonso na nga soki otali ndeko wana azoloba epa banganga eloko eza bible ezoloba nini Psaume chapitre 24 verset 1 bao bazotanga parce que kotanga na moni ezolekisaka ba air to bandeko batala balandaka Psaume chapitre nango 24 verset 1 balobi nini la terre et tout ce qui les renferme appartient à Dieu nyonso oyo eza na mokili eza ya nzambe meme satan azalaka ya nzambe aza créature na ye c'est Dieu qui a la capacité ou le pouvoir de lui donner des ordres satan opesa nzambe ordre moko te ozolanda ngai est-ce que oyebi kobaka yesu na ekulusu oyebi na façon mosusu na philosophie mosusu qu'est-ce que les Romains voulaient utiliser par là c'était une intimidation pour dire quoi voilà ce que nous avons fait à cet homme tobaki ene kulusu bino bokotelemela biso bino bokoyana badoctrine moko songolo pakala bino bokolinga boteya ye bomata bokita bokosukela na ekulusu c'était une manière d'intimider est-ce que yesu abanga ekulusu abanga te yesu atikala kobanga ekulusu te c'est pour cela nazoya koteya ndeko bima esika ozali kimia eza te kimia eza epa yesu azoloba na Jean chapitre nango 14 verset nango 27 alobi voici la paix je vous donne la paix non comme le monde vous donne c'est-à-dire quoi au moins nga évangéliste nga nazo expérimenter une paix exceptionnelle oyo natikala komona ngo epa satan te soko otuni bato nyonso balongwe epa satan baya epa yesu bato wana tala Satan, c'est un grand dictateur, c'est un méchant, c'est un mauvais. Oyebi na église, tout le monde a kilte bandi,
mutu mususu nayebi mama moko na église ayaka après mateya nde aye avandi ayoki mateya te mayoki kaka komona aye na verset vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Donc oza na explication koyebisa te yo pasteur otuna yo ye retard mpo na nini et pas Satan soki réunion eza na 17h na pesi hier parce que Satan salaka rien ba réunion na ba 17h ye ba réunion eza ba 12h ba réunion na eza ba 0h ba réunion na mutu aza na droit koya na retard te et pas Satan montre ezalaka boye mais bana nzambe eloko babosanaka Dieu est le maître des temps et des circonstances mais bana nzambe barespectaka nani tante tante omona mutu aye retard nde na suka papa tosolola mais yo ye retard nga natei mingi naza fatigué tosolola nini makambo olinga koya koyebisa nga peut-être na mateya olinga koyoka yango lokolo oza négligent to négligente c'est pour cela ozopousse nga tosolola c'est comme ça mosala nzambe donc bato ebele bazobunga Satan intimidaka bato mpona kocréer moi diversion c'est une manière ya kodévier mutu na objectif olingi obima acréelo bandoto ya mabe biso tozwa bandoto ya mabe tala vie chrétienne eza basé na deux choses pourquoi nalobi ndenge wana oyo nga nasalela la première chose oyo eza na vie chrétienne il faut la fermeté faut kozala ferme tango ndimeli Yesu c'est pour ça la Bible dit que votre oui soit oui c'est-à-dire zala ferme tikala na décision na oke na boyo Satan tikala. La deuxième chose ezali tozobenga la détermination. Satan bangaka bato baza déterminé bato lokola biso boya yebi que cette personne est là il a Jésus et il est déterminé azana ba atout Satan oya omeka ote okomona neti biso Satan na ba guerre neti ya ba agression non Satan yaka na ba guerre ba mascarade na bato ba puissant ozolana yango tozote ya ndeko bana na nzambe biso abundisaka bango mona malade biso tomona ba intimidation ba malade ba intimidation ndeko moto saelaka délivrance azala na kisi tango aya yoki mateya to préparer pour la délivrance na ye alali na butu azolota eza uti kolota te po nga na yeba eza kolota te c'est Satan qui lui avait visité avec ses démons ba yebisi que yo esika ozokende wana okokufa preuve ane ke eloko moko totio na likolo lamuka na ntongo okomona eza punition mpo okendaki na église wana ndeko wana lamuka tala mbaso ya monene na lokolo nayebisi eke eza intimidation zala ferme mpe zala déterminé Yesu abikisa mpe Yesu abikisa ye c'est comme ça nde Satan asalaka donc intimidation ezali moko ya axe opératoire ya diable. Oui, mosala nzambe nayebi te natika na bakestion mibale ya kotuna mengonga mpe ezokima nasangisa tous les deux questions wana ebongo opesa biso baréponse na mokuse par rapport ya ntango oyo totika nango question ya liboso eza boye soki okoki kopesa biso na mokuse baforme ya baintimidation ebele ya Satan mpo nayebi eza na ndeko moko abongolaki motema azalaki donc oyo babengaka bachele bandaki na Yesu akomi kovivre mpiaka ya kosakana te ti esali ke azonga na mosala azalaki nango nayebi te soki wana mpe eza forme ya intimidation kaka Satan soki koexplike songo na mokuse epo na kosukisa na deuxième question ka ndenge kosangisa songo opesa songo na mokuse sikoyo nini oyo moto akoki kosala mpo asurmonte oyo ezali intimidation ya Satan donc soki moto akutana intimidation akoki kosani mpo asurmonte yango omekana ko oui baforme ya intimidation bako bwakelo malade bako créer trouble na foyer na yo bako créer liwa na bana na yo bako créer liwa na mwasi na yo bakoki koprovoke meme batu oyo baza bandoki vivant boye na mokili baba na koprovoke komenace yo surtout batu oyo batikaka vie ya kisi ya bitumba bando tindelo batu babundisaka yo babanda koswanisa yo po bitumba wana nde oyo po yo oza na demo ya bitumba parce que ozonga bao bazala na vie ya kindumba Satan tindelaka bango sécheresse sécheresse wana okomona komozanga mafuta kopakola sécheresse wana okomona komi kozanga meme mutu akosunga ye po azonga bato bazalaka lokola na bafonction okomona balongolo na fonction okomi kovivre bagalère bazoprovoke okoma kaka aigri siko nalingi naloba
façon d'intimidation, non, on attend dans la Bible parce que depuis Nabani n'a tangité, n'a pas ce verset, Acte des Apôtres, chapitre 4, verset 17. Tobandi 16 Tokiti. Car il est manifeste pour tous les habitants de Jérusalem qu'un miracle signalé a été accompli par eux. Et nous ne pouvons pas le nier. Mais afin que la chose ne se répande pas davantage parmi les peuples, défendons-les avec menace. Avec menace de parler désormais à qui que ce soit en ce nom-là. Et les ayant appelés, il leur défendit absolument de parler et d'enseigner au nom de Jésus. Pierre et Jean leur répondirent, jugez s'il est juste devant Dieu de vous obéir plutôt qu'à Dieu. Ozola nangai. A omoni Pierre na Jean après kobi ki samoka katani oyo ba juif ba pharisien ba sepelaki nango te eza histoire mulai Israël ezalaki na parlement na bango o tozobenga Sanhedrin banai kokata makambo ya Nzambe makambo ba faux prophète makambo ba fausse doctrine ainsi de suite. Donc ezalaki na kati kuna ezalaki ba scribe ezalaki na ba pharisien na kati ya ba pharisien babandaki kondima existence ya ba ange pe ba esprit babandaki kondima résurrection ozolanda bango bandaki kondima résurrection te mais bandaki kondima ba ange bazalaka ba esprit bazalaka mais ba pharisien bandaki kondima résurrection te mais bandaki kondima ba esprit bazalaka ozolanda sikoyo mais babandaki komarche ensemble tangu nani Pierre na Jean babikisi ndeko oyo balobini réellement miracle est signalé pour dire que c'est vrai miracle est salemi toki ko niyango te soki to niyango tokobima lokola ba faux vis-à-vis à population vis-à-vis à monde ezolanda biso alors to menacer bango pona ko défendre c'est-à-dire to défendre bango to ebisa bango boye batanga lisu kombo Yesu te na ba menace yango Pierre ebisi bango tokobanga bino batu to tokobanga Nzambe omoni fermeté wana na détermination wana nde Nzambe atiaka na kati ya mutu oyo alingi abima na monde ya diable fermeté na détermination. Pourquoi? Nzambe akoya koprésente yo ke ba menace nyonso bakoki kopesa wana koti mabona deuxième nani ba menace oyo bakoki kopesa ba malade bakoki kobwaka ba sécheresse bakoki kobwaka ba oyo tozobenga bakoki ko créer même ba révocation na musala ba accident même ba liwa Nzamba kolinga koyebisa yo ke kobanga te naza na yo. C'est pour cela que mon Nzamba yebisi Ezekiel ayebisi ngo pe Jérémie ayebisi ngo pe Esaïe alobi boye kobanga te ba oyo baza liboso no to onga na tindi parce que soki obangi na kobangisa yo donc na koyebisa bana Nzambe soki Olingyo bima na kati ya monde na molili zala ferme pe zala déterminé Satan akoki koya na bandoto ya mabe akoki ko faire parachuter même batu vivant bakangyo batigyo na prison parce que ezalaka ndenge wana bakoki kotombola badossier mosusu ya kala bamakambo sala mpo kaka osubir mais tikala ferme ezali rien que ba-axe moko opératoire ya diable mais Mouto Yazana Yesu, Aza dans le véritable. Mouto Yazana Yesu, c'est pour cela, Bible Zolobake, oh mort, où est ton aiguillon? Yesu asilisa makasi ya liwa, asilisa ngai ya kufa, akweisa oyezali makasi ya Satan, anima ko anéantir pouvoir ya diable. Moutou soko zana Yesu, tia yango na mutu Satan okokayo te bandoki ba okokayo te surtout soko zo banga ka Yesu na yo ozo sala o ya zo linga c'est-à-dire ozo mettre en pratique la parole de Dieu Satan o sala eloko moko te. Oui, vraiment merci Mosala Nzambe na moi to komi na suka émission na biso. Amen. Bande ko balani nasi boyoki nde Mosala Nzambe apesi bino ba piste de solution.
soko lingo surmonter tentation na karamaka na Yesu so lingo surmonter intimidation diable mi pesa kana nzambe mi pesa na Yesu omona intimidation banda lelo te oui e bana nango kala Satan tumba batu misu na modo Satan yeba na ko pendre batu misusu prévane Seigneur otozolanda ba créaki terreur pe intimidation baye police omoni bazaki dispersé ezali ka pour l'intimidation mais tala lelo l'évangile continue à aller jusqu'à l'extrémité de la terre parce que nous avons suscité bateau baza déterminé pe baza ferme c'est ça. Merci vraiment bandeko balandi tokomi na suka nazo senga na bino kaka bo s'abonner tala kaka ba message ya kitoko boy bo s'abonner belé bolanda yango et vraiment tozo zela pe ba commentaire na bino wana yango nde tozala ngo pe posa vraiment bo commenter belé donc toujours ACEP TV officiel eza wana pona ko servir bino pona ko sepelisa bino to mona susu mbala sima enzambe apambola bino na bisika bozwami mbote bye bisika bozali bye que Dieu vous bénisse.